Eye, mbote na bino de partout. Mbote lisusu, eza moko ya bino. Le grand communicateur ya Force Lipogo Fédération Lukunga. Muteba national. Le réveil de la jeunesse. Ngayeyo, mutala musaka jeunesse. Magazine na bino yango yobo mesa nango chaque dimanche na ba chaîne na biso tout ya réseaux sociaux et na chaîne na biso to chaque dimanche na 20h30 bo mesa nango kiti ya Muteba. Merci beaucoup. Début année en 2025 janvier ngesila toyebi ozoleka na mboka na biso kuna na est vraiment ezosala pasi na osenga attention ya ndeko na biso tout oyo ya kozwa libako ya olanda biso place kozala ozwa mwa 1 minute de silence pona kokanisa mai oyo nyonso ezoleka na mboka pe kuna na mboka na biso vraiment toza de cœur na ba FARDC na biso vraiment longonya ndenge bozo continuer ko benga na munguna musika ya mboka na biso to kolonga. Merci encore une fois à la présidente de la République Mokwa Tombolo Fachi Beton Siona Pine Atre Chakudi Bende akikikiki boum mon papa ayo angwana papa merci ndenge ozo continuer kaka kobunda po bitumbango sila ani ba bitumbango ezo sila ya lombangu congolais de partout telema to telema kande to sali mikolo mais moi calme kande président tango ba yenga bo live sa biso so bimi na balabala moi calme banini bo mona raté na ba marche na biso Montréal Diziflo faut sunga biso na ba marche ba yike ba mona ndenge nini président tango bimisaka biso na balabala tutambolaka na kimia ba marche yango wana tozala ngo posa na minicho na mboka ba activité ya bongo ne tozala ngo posa na minicho jeunesse de partout longwa na distraction place ozali tala makambo mboka moi 2 minutes na téléphone na yo luko yeba nini ezoleka soko rata actualité kitia Muteba yango yo vous s'abonnez kaka na ba chaîne na biso ndeto banda oloba merci encore une fois na président de la République vraiment ba effort ozo fournir papa tozo sepela nango makasi olemba kotika ba FARDC te à tout moment tozo mona ba réunion kilikili malgré infiltration ya munguna ezali tozo kebisa munguna oyo azokotaka na kati ya infiltration na média na banzela donc yo moko omiyeba omimona pe Muteba alobi keba ya baike kendaka bongo te keba vraiment